bande proposons la biso donc ikomitango bayindo toza lelo donc les DGE donc toza na tango ya bayindo toza na messager koko kikulu toyebite ako expliquer biso les DGE date oyo ibanda depuis 1900 et quelques mais toyambi lelo expliquer biso. Bonsoir. Bonsoir, on a le plaisir trop. Il y a le monde entier, 510 millions de kilomètres carrés, ndenge, Mboulouz Kimba, Malaksaki, dans le nom, il y a les colos lancés. Donc, les deux avaient les DGE, et les colos quand ça va quoi, on a vu sur Bagno comme un temps moulai. Donc, on va voir comment belé, mais, bah, tu vas Hollanda, réalisation, il y a maintenant quand ndenge roleka. Donc, les DGE, ils allaient. Journée à bénédiction, puis aller journée au toujours bien il y a changement de fréquence. Voilà, donc journée à bénédiction, la journée à changement de fréquence. En tout cas, tu es beaucoup, mais la bande de go, bazol en biso, bazol a besoin baïba, mingi ko ça la organisation au Maroc, ils a facilité. La éviter comment on s'en sortir là. Bon, organisation na zaka ngamo côté ba tout temps balanda nga esengeli ba été nazo travailler na bande ko bazali tout étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés Suisse, Canada, Londres donc les apenda administration mobimba evandi na siton to sala manaka ya fête boyo kapé baninga ko basali bokasi ke biso nyo ko vanda to sanga na isusu pona kanisa pasi ya mama kimba vita wa nyoko maki depuis les 2 juillet 1706. Bon, merci Koko messager pour émission na biso tango ya bayindo donc komi tango ya bayindo mais la bande ko bazola na mingi ba utuna balobaki mais tango ya bayindo et la kisini ni ko mudu so mona zane chrétien mudu so mona zane musulman na éviter ce que tant otoza oyo ezani. Bon, tant que bayindo lingo lo bage mutu mwindo siko lingo démarrer activité réelle au Nzambachaki na katina et puisque depuis le 2 juillet 1736 Mama Kimpavita ici pas tout le bien kazaki muyaka bamindele otobenga lokwa basango ya protestante na ya catholique bakangaki pe batumbaki moto mais esprit na yone mataki na sanza donc ningo lo bakeso lelo bamindele bazolo ya biso histoire des planètes bazo bomba ba secret puisque bazolo la biso visuellement makambo mususu mais na réalité et sengeli mutu mwindo ayeba pe ba secret ya ba planète na puisque toyo sala constat ya koyeba ete Mama Kimpavita to batumbaki na le 2 juillet 1736 esprit na yone kenda ovanda na sanza ça veut dire pour le moment yem to gérer fait fondation ya bana nyonso o bazo botama o mwasi azana zemi ebage bana wana nyonso ba botama bazo ya siko na maele ya sika o to bengi Mama Kimpavita nakati ya moi ba esprit ba koko na biso ezali nakati ya mpepe ba esprit ba koko na biso ezali nakati donc tomba lo ba planète ezali ba siège des esprits lelo siko to expliquer ndeni mutu mwindo akozonga na fréquence na donc makambo tango ba indo ezola tsabiso ke mutu mwindo azozonga siko mo bimba ya makambo na puisque makambo o tout tozolanda lelo ezali mode de vie moko ba pesa ki biso e yaki na colonisation depuis les 3-5 mois 1491. Merci Koko messager Kimpulu donc na bande ko bazolanda biso to rejoa pena tamingi te ko kala mingi te ko pesa biso mo discours donc na tango pena ba indo ko pesa biso discours to yoka mais organisation légale ndenge il faut to moni ba place sur les vite ba subaye ba suba netka ba respecter RT na éviter to organisation ne eza mo ya otenga ko lobani bon organisation ba koko ko za la otenga mate sauf que to yebi ba congolais na ba emploi du temps ya ba mboka oto za libanda ba panier zali bana bazali faut occuper dans l'occupation en date pour mettre chaque heure exact 18h30 bandio yamba ba invité pour nous démarrer 20h. Donc ils ont pas manœuvre ya biso ba congolais ndenge ezalaka mais kala mingi te baninga msu bazaza libanda bazoyaka soki to démarrer maman programme puisque lelo to loba mukuse mais to loba makambo ezali valable pona mutu mwindo ayeba ke soki lelo bazobetela makambo etali planète lune esengeli ayeba esprit na nini po ezana kata lune nde to bika na kata lune o to bengi sanza biso to se retrouver na esprit na biso ya fécondation na kati ya oba obenga lokwa planète Mars mutu mwindo faut ayeba planète Mars ne ezani tant to loba planète Vénus que planète Vénus ezali étoile au bomoli ba musulman ba tia na mosquée pembeni ya sanza étoile où ebimaka na tongo na 5h30 ba bengi yango étoile de David ba biso ba bengi étoile du matin mais biso siko to etola tsapolele que depuis 1887 na le 12 octobre tant Mboulouz Kimbangu amilaki saki na poisa na bomoto oto zali pour la deuxième fois et il y avait des étoiles filantes où bande ko parcourir na vitesse ya 3600 km/h donc biso siko to na puissance wana ko la tsaki ba ko na biso na puissance à 136 étoiles, nous devons dévoiler tous les secrets cachés de l'humanité pour nous délivrer Mokili, puisque Mokili est na autozubé na chute totale, il y a makamu ya mabe o bazipe la ki conscience topé bomoto ya mutu mwindu lelo bakoko autozolo baloko bandima ko nyoko ma elingo ba délivrer
délivrance on pepe na bango et ko fongo la conscience na biso ko tomi ba lolenge kan to sengel toza. Si vraiment un grand merci hein, excusez-moi na bandeko bozola na biso to komi presque na suka mais to linga to balancer bino ba image bola na ndenge koko a opesa discours bola na ndenge ton na biso ba indo elingi ekoka parce que déjà kokaki na ebité koko ba ndeko bazola la mort réveil okoloba nini pona biso ba indo mon message na ba indo des messages to opesa na ba indo esengeli ba indo nyonso ba yeba ete mokili déjà ningani eza isu likambo ya kotatone te puisque bana ya Abraham bazobunda bakomi kotia na babombe bango na bango na si bozoyoka Ismaël na Isaac na kata ba mosquée na ba chrétien bazotia na babombe pe bazoboma bango na bango donc biso to ko Yesus na likama ya liwa wana te puisque utakala mutu mwindu anyo fami toloba ke makambo ya souffrance mutu mwindu eyebana ki depuis 1885 tombe bazalaki lisanga ya Berlin pona okabola Afrique mobimba mais lelo ko biso tozobeta lisolo moko ya kolakisa ke depuis le 26 juin 1706 mama Kipavita esipa azwaki prophétie oke ezwa mwana na kata zamba tango yazwa mwana wana basango balingai bazwa mwana baki na na Rome po ba identifier mwana wana puisque misu na ezaki pour éclater comme un rayon soleil maintenant ba yiki kozwa ye bakangi na le 29 juin 1706 batie na cour ya ba missionnaire catholique le 2 juin 1706 batumbi na ngomba ye vuvulu. Et moi, je suis là pendant une semaine. Après une semaine, je suis là poussière. Il y a nous autres, il y a maman qui pas vite. On a des gens qui ont Rome qui travaillent, on a magie. Mais moi, je suis après une semaine, je suis là poussière. Moi, je suis sous canon et pelé zikisi bango sous mon bilongi. Donc, il y a des gens qui ont des angouya et c'est un monde qui sa conscience. Puis, c'est autres qui ont pas chez eux. Tu veux dire que nous allons voir une photo. Donc, on a été étalé, mais mundu nyonso na minute esengeli alata oyo tozobenga lokwa motako cuivre puisque ba bombe kozala ebele ba tante kozala ebele donc mwana mundu nyonso pona to éliminer ba accident oyo ezoya mbala kata esengeli to bando sela cuivre yango to lakisi ba benga motako to lobeke mutu asalaki cuivre okomona ekoko panzu ya Congo azali descendant ya 5e roi du Congo oyo ba benga lokwa nzinga nkufu puisque parcours est moulai to beta ida lisolo ke bandela mokili bandena forêt équatoriale batona bakendaki ti kosala Éthiopie pe Égypte après ba retourner pour ko sala biso royaume Congo et royaume Congo eko chité na 1500 au to benga 70 babikolo nyonso wana bapanzani oto benga koko kiamfu ake kosala bandundu oto benga koko mwata yamfu ake kosala katanga ye mutasali descendance ba chombe koko ilungambi di koko ya baluba ya liboso donc baluba esengeli bayeba ke Maroc o biso tozali ezali territoire ya baluba donc bakolo Maroc eza baluba donc baluba bautaka na Égypte bazali ba milâtre o bayaka awa ndamu na bango bakitaka bake ko évoluer Congo Kinshasa puisque Congo Kinshasa tongami na 1882 ndeki Kinshasa botami kuna na kitambo mais avant Kinshasa banda to uti na kata royaume Congo après chita royaume Congo nde ba tribu onyo su tozomona bibi plus ou moins 449 tribus yango esali naissance ya Afrique mobimba. Vraiment un grand merci hein pour la bosalité bango tebele na bandeko nyonso bozolanda biso hein privé malombo sans oublier hein oya mandeko Abel la bosalité Jogo donc on a Guélom Ndengele. Merci de bandeko nyonso bozolanda biso na Sidi Moussa na Belgique na Casablanca na États-Unis na Congo Kinshasa donc vraiment un grand merci na bino tuna bide koko mo mbote ko to ko dans la souka. Bon mbote na nga na na plaisir ya koyebisa polele te baninga nyonso baolanda biso baza mokili mobimba tobeda ke 510 millions de kilomètres carrés donc na pesi bango nyonso bambote bato basali effort ke biso lelo tomoni pe na présence ya ba maître ba sportif ba maître chebwe ba maître vraiment ba ebele te mais masolo eza ba koko non tant to loba ke tango ya bayindo elingo loba ke esprit ya ba koko e bandi ko lata bana na bango pona ba bwaki sa makambo ya na colonisation tozonga na kibobiso donc kibobiso on est délivré biso c'est que comment on a délivré dans makambo etali politique puisque la politique to lobaye déjà que eyaki kuya na bakolon pour na ba pesa biso orientation ya monde de vie na bango mais si quoi comme ce mutu mwindi fois c'est la mode de vie na ça veut dire na kata changement de fréquence il faut mutu yeba ke koloba ezali fréquence donc ceux qui ba yelio Elohim ba yelio de fréquence ya ba européenne mais biso fréquence na biso za komba fréquence na biso za mvideli mukulu wa bankambo fréquence na biso ezali akonga mongali fréquence na biso ezali onya shongo fréquence na biso ezali chema unga mbunga ozomona siko donc mutu na mutu faut quoi zonga na fréquence na ese moni ba jeune kuna ba ebele il faut pas ça là puisque je crois pas qu'on déjà ils ont une révolution ya sanza puisque tout est pour ça la fête moko le 15 avril et donc chaque le 15 avril
tozaka na fête ya sanza babengi yango fête ya oyo tozokobenga lokola ya fécondation. Donc na kati ya fête wana ezokofaire varier makanisi na biso mpona to raisonner tokota na kati ya bozindo ya mokili totumola basekret oyo ezalaki caché. Ça veut dire mokili ekokufa te mais délivrance moko ezoya oyo ekorenverser monde tout entière mpona kolakisa sikoke mutu mwindu kutaka bapesaki responsabilité à gérer mokili na mayele ya nzambe. Mais lokola responsabilité wana babotoli yango mpe bapesi ye oyo tozobenga lokola foi moko en Christ yango lelo akomi kotelengana siko po tolonga na kati ya kotelengana donc il faut tobwakisa makambo wana nyonso teke mopepe moko boye ezoya koréunir force ya mutu mwindu mpona alongwa na kati ya minyololo oyo eyaka depuis l'époque coloniale. Maman merci hein, merci tokomi na suka ezalaki oyo ya bino émission tango ya bayindo donc vraiment toza na tango ya bayindo merci bolanda tango ya bayindo merci. Beta mondenge oya na tembe na kebango beta mondenge oya na tembe na makipa beta mondenge oya na tembe na komore beta mondenge wana kongo nego wapio baba mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo wana kongo nego wapio baba mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo sana tembe na bokoko beta mondenge sana tembe na muloba beta mondenge ya sana tembe na komore beta mondenge tembe sana kokozola beta mondenge mana kongo ndeko watio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo mana kongo ndeko watio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo sana tembe na kibango beta mondenge sana tembe na bakoko beta mondenge sana tembe na komore beta mondenge sana tembe na bakoko beta mondenge mana kongo ndeko watio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo moninga ndeko watio mala wapika kemo pepe mula mabanga ekekele nayo aya sana tembe na bakoko beta mondenge aya sana tembe na kibango beta mondenge sana tembe na komore beta mondenge sana tembe na changani beta mondenge. Topesi mbote na bandeko nyonso oyo batambwisi matambe na bango mpona kotia esika oyo tozali nzambe abakoko na biso azwa vraimen lokumu donc topesi bino nyonso boyei bolamu na nkombo ya nzambe abakoko na biso. Donc mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo ezali mokolo oyo bakoko bavandaka mpona kotombola lokumu ya nzambe oyo alakisaki bango binongi ya likolo na se. Yango wana balobaki ke ngonga oyo mpe biso bagene tobanda kosangana na makanisi ya koyeba nini mpo bakoko na biso bazalaki na yango. Yabedi biso toza na religion te mais tozali ka lisanga ya bato ya mayele oyo tozomeka kolakisa na kati na biso bilenge ke lelo so toyebi mpasi oyo bakoko na biso bamonaki nde tokozwa makambo ebele mais so toyebi yango te tokotelengana ta lelo libota na biso loposo moyindo ya mokili momba ezotelengana ntango nyonso. Donc tozali na ngonga mingi te par rapport ya ba distance ya baninga mosusu bauti misika mpona kopesa bango accès bazonga na kimia tolobaki lelo ezali mokolo oyo toliaka soso donc ezali fête ya soso. Ça veut dire fête ya soso soso toliaka déjà chaque jour mais soso oyo biso toliaka na cérémonie oyo ezali mpona kokanisa elenge mwasi na biso la prophétesse oyo anyokwamaka mpona biso malgré lelo biso toyebi te ke bakoko na biso nde banyokwamaki mpona biso tokomi kotia elikia na bakoko ya bato mosusu mais yambo tobandamanaka oyo toza nango lelo tokobetaka losambo tokoyemba mwa quelques chansons bino bovanda bino kaka ndenge tovandi biso nyonso mpona kotelemisa bato te mais ngamo nde nakozwa charge ya makambo nyonso puisque tobayeke ande tosangani toza ebele tokutanaka chaque le 2 juillet ya kokanisa mpasi ya bakoko na biso cest tokutana bato ndenge na ndenge bikolo nyonso eponi ikolo te eponi mpe religion te mais biso oza bareligie te biso oza kaka ke bakoko na biso bayebaki nzambe selon minoko na bango e soki biso toyebi nzambe na minoko na biso elingi kolobake tokose retrouve na fréquence na biso. Donc yambo tobanda mwa programme mokie oyo tokozwa 15 minutes ou 30 minutes tozobeta losambo ya bakoko
pour na kolakisa lolenge kani bakoko na biso basambelaki puisque kosambela nzambe ezaka te ke oke na kati ya église. Donc tokobeta mwa losambo moke mpona nzambe ya bakoko na biso abatela biso nyonso tu apambola mutu nyonso oyo alongoli makolo na ye na ndako na ye mpona koya kolanda manaka oyo etali mama Kimpavita puisque tolakaki yango malgré bato mosusu bayaki bazwi mpe temps ya kovanda mpenza mingi te mpona badistance bazongizongi mais biso totikali tozokoba ambiance ya fete monene oyo tolobi ke 311e anniversaire depuis batumbaka mama Kimpavita na le 2 juillet 1706. Ça veut déjà histoire na biso. Bato mosusu baolobake ndenge nini bango basalaka makambo oboye mais tosala yango na base ya délivrance puisque mutu akokanisa bakoko na ye te akozala délivre te abanda kotourne esika moko mais mutu nyonso oyo akokanisa bakoko na ye ye nde mutu akokangolama mpe akozala na découverte ya bamabombani. Donc yango tobanda programme na biso ya lelo topesa kaka liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika ya seko na kombo ya nzambe bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu. Ça veut dire biso sambela tokanga misu te totala resika au moins ebimaka mais okota place nyonso puisque ba chrétien de bayaki balobeke pona osambe fo kanga misu musulman ya bi pona osambe la pesi forme na ye bouddhiste azan forme ne do batna batwaza fréquence na bango tina ngo lelo to sangani pona kolakisa polele ke biso pe to komi na temps ya fréquence na biso et fréquence na so to yebi yango nde to kokundola mabombani ye bandela mokili banda boye ya bakoko na biso na kati ya mokili kino moyo mwa lelo liloba ya nzambe bomo aseko oya bakoko na biso ekotika la seko. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima. Yange sukule mabanga mame sukule mabanga mame ailwe ngisi wa monao yange sukule mabanga mame sukule mabanga mame ailwe ngisi wa monao watoto mbangi muzulu mbangi maoso matubanga fumunzambize imo bakaka babanzila nga mvuluzi kimbanguka kwizako kwiza kaka kwiza sambuno fulusu kembo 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 zambia mpungu kembo siwasolwa kembo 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 Mungu baba kembo siwasolwa Zaya yoso kembela baba bapwikila muzambia mpu ngutulendo kembo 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 mvidi mukulu kembo siwasolwa solo se solo nzambe bakoko na biso nzakomba nzambe mpu ngutulendo ya mbanza velela nyamolo ibanza ndenge bakoko na biso ya balibinza balakisaki onyashongo tobeleli yo moyo mwa lelo na nzela ya milimo mine oyo esimbi etando ya mabele ya mokili mobimba oyo yandola biso mpe okangola biso butu mpe moi kati na makama mpe mikakatano nyonso ezali kotungisa biso na kati ya bomoto oyo opesaki biso utaka lokabelaki biso bomoto oyo mpona tozala na oyo elongo tika ete kombo na yo mokumisama moyo mwa lelo mpe mikolo na mikolo tobeleli yo na kombo ya mama Kimpavita moko na biso oyo andimai konyokwama mpona kopesa biso ndingisa enene ya koyeba lokumu mpe bokasi na yo nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela bino bakoko ba biso na nguya boyanola biso na mikakatano nyonso ezali kolata bomoto na biso na bolali mpe bolamuki bopesa moko na moko mapamboli mwa ye pamba te bolobaki yango polele ete mokolo mwa lelo ezali mokolo na esengo na kati na baye nyonso oyo bakokanisa pasi oyo bino bomonaki batiaki bino fongola o monoko bakataki bino maboko pe babomaki bino bapanzaki bino etando biyike ya mokili mobimba tika ete lokumu wana ezongela biso oyo tondimi kokanisa bino butu pe moi pe bofongola nyonso oyo ekangami mpo na biso lotomo mwa bino molakisama likolo nse kati na bilembo ya likolo nse nabeleli bino na nzela na moi nabeleli bino na kati na sanza pe na minzoto na zamba pe na mupepe
bipai nyonso bozali koyoka biso pe bozali komona bana na bino tobotami na mutolo na bino tika ete bokasi na bino olakisama na banzela na biso nyonso tozwa eliki ya solo o bolobaki ete tokozala na bino elongo kino suka ya molongo etikala se bongola meso mwene mpona mokili mobimba mama Kimpavi tolobaki ete mokolo mwa lelo ezali mokolo na yo tika ete elembo na molakisama mpona kofungolela biso bizibeli nyonso makangamaki na ntina ete moko na moko akutana na manaka oyo ezali na kati ya lotomo ya kolakisa ete mapamboli ekolanda biso soki toyebi bino baye oyo bofungolaki nzela ya kolakisa biso boyei na nzakomba mpe boyei na bakoko oyo batambolaki na bosembo nyonso ya kotya bwanya na mayele likolo na mesa tika ete kombo na bino ekumisama bokabolela biso mabota mpe bolongola biso na minyololo oyo ekangi biso ntango molai bolongola biso na mikakatano ya bokono mpe nyonso ekotungisaka bomoto na biso bopesa biso molimo ya petwa oyo bino bozalaki na yango mpona totambola na bino elongo mpe tobengana milimo nyonso ya bazabolo oyo ekopesaka biso kizunguzungu na ntina ete toyeba bino te kasi tosala oyo ezalaki na nzela te tika ete bokasi na bino elakisama na nzela na biso nyonso biso bayo tozali awa na baye oyo bazali misika bipai nyonso topesi bino bakoko na biso matondo mingi na bolamu nyonso oyo bolakisaki kombo na bino ekumisama elongo na nzakomba mpona mokili mobimba bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbu yake oswani na kongo nzala na libu totondo ezali esengo mingi noyo tokutani lelo nde tolobaki ete tozali na ngonga mingi te oyo esangisi biso awa par rapport ya mboka mpe ya bato mais tolobaki ete lokola bakoko bazali kati na biso bakopesa biso manaka ebele mais mpona kokende na lombango tokoloba ete mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo ezali mokolo ya mapamboli ezali mokolo ya kokanisa pasi ya bakoko na biso banyokwamaki ntango molai mpona ngai na yo tobikisama elingi kolobake soki lelo biso tokangami kaka tozokanisaka bakoko ya Israeli nde banyokwamaki mpo na biso elingi kolobake pasi ebanda kolanda biso mais soki biso totiki kokanisa bakoko ya bato mosusu tokomi kokanisa bakoko na biso moko pamba te bango nde moto banyokwamaki bango nde batiaki bango singa na kingo mpe bamemaki bango na mikili bipai na bipai bakendele bango na Guadeloupe na Martinique na États-Unis d'Amérique na Canada na France na Autriche donc toza éparpillé partout yango wana bakoko balobaki esinga mutolo wana ekopanzana te ebanda kolanda biso nyonso na magnétisation na yango mpona kozongisa biso na même fréquence elingi kobaka mokolo lelo ezali mokolo ya fréquence ya bato na bato fréquence ezali nini fréquence ezali ke soki lelo tomoni bamusulman bazolobela nzambe kombo ala elingi kobaka baolanda fréquence na bango so tomoni bachrétien bazolobela nzambe kombo oyo tozokobenga lokola Elohim baolobela fréquence na bango mais biso olobi ke nzambe aza moko mpona tous les peuples du monde mais chaque peuple azali na kombo na ye na esaleli na ye donc makambo oyo biso toye nango yango wana mais mpona kolakisa sikoyo mabombani ya mokolo ya lelo oyo tolobi ezali 311e anniversaire puisque mama Kimpavi tolobaki azalaki muyaka abotami na 1684 kuna na kati ya royaume Congo et na 1706 na le 26 juin 1706 azwaki prophétie ya oke kozwa mwana ya mobali na kati ya zamba mwana wana nde babengi Mvuluzi Kimbangu oyo lelo bato bazolobela Kimbangu ça veut dire mama Kimpavi nde aza moto ya liboso oyo alokotaki mwana ye na kati ya zamba mais ntango ayaki na ye na mboka basango ya catholique tozalaki lokola na monsieur Lorenzo babengi Laurent de Lic na monsieur Bernardo bango nde bapesa ye ordre ya kokanga mama wana na le 29 juin 1706 alaki vierge âgé de 22 ans elingi kobaka so babeta masolo ya Jeanne d'Arc oyo mundele atie na TV amaske biso elingi kobaka Jeanne d'Arc ezali mama Kimpavi mais bango basali film ya lokuta balakisi biso ke Jeanne d'Arc une toute jeune fille n'écoutant que la voix de son cœur donc elingi kolobaka masolo babetaki eza masolo na biso moto na motu fo aluka azonga na fréquence na ye mais makambo oyo tokosukisela a ezali nini bamindele babete biso makambo ya baplanète na kati ya baplanète balakisi biso na bafilme selon bango pembe na sanza aosala observation ya sanza mpona koyiba manaka to mpe basekret oyo eza comme bareveni oyo baesprit divine ya nzambe oyo eza na kati ya siège ya sanza epesaka biso mpona tovivre na yango yango moni bamindele baosala biloko ya mbangumbangu baosala bacouvese ekolisa biloko mbangumbangu biloko wana ntango bato baolia eza poyibe ekobebisa biso nzoto mais so biso tokoti sikoyo na fréquence ya baesprit na biso ya bato mwindu oyo baza na kati ya sanza nde tobanda kosala sikoyo babiloko moko ya kitoko oyo ekozala mpe durable so toleki na planète sanza tolobaki ke sanza aza mokie akokota na mabele mbala 50 fois
mais mabele kokota na mo imbala 1500 1000 fois c'est que mo eleki mabele na munene mais mai euta na kata sanza donc ko to kutana na mate ebele o ezoya liboso ndeto bando comprendre makamni obiso tozoloba mais so to komi na o to benga planète Mars c'est à dire na kata planète Mars to lobi ke mundele azana ba esprit na o bazana kata planète Mars mutu mundu bazana ba esprit no bazana kata planète Mars c'est que planète Mars wana to lobe ezali siège mundele na benga ngo Mars mais to bien siège avec esprit c'est que biso esprit na biso ya batu mwindu kwa zali na kati ya planète Mars ya batu mwindu kombo na e kuku pemba tolobaki azali koko ya batu mwindu aliboso oyo abimisli style ya ba dread na oyo tozoko benga style ya suki oyo lelo batu bakomba rasta pe bazotambwa nango bamiso bakomisa ngo religion c'est que na 1600 kuku pemba abimaki na Belgique abimele ba mindele ko déclarer makambo ya mabele na biso ndenge lelo yo tozonyo kwama bitumbezo ningana partout tozoka ba combattre pe batundenge na ndenge donc elingo lobake ba koko nde ba bandaka déjà kolandela makambo bandaka pona kolukela biso bonheur o tozoka ekozwa soto yebi bango nde tokokundola makambo ebele seke mokolo ya mardi tolobi ke mardi ezo représenter planète Mars na planète Mars tolobi biso dans l'esprit na biso batu mundu babengi ye koko kuku pemba abimela ba mindele na 1600 kuna na Belgique bakata ye mutu pe batia yango na musée mais mutu wana elimwaki na Belgique ekenda kokundama na Kikwiti kuna na bandundu na Bulambemba mutu wana bande kundama ti lelo ekutaka ba jeune plante bambila na ti lelo ekolaka te etikala bongo yango tobike bakoko na biso bazana biso na bomo na seko tozwi planète oyo babenga Mercure tolobika bamindele kuna na Mercure na bango bazali na esprit oyo tozokobenga lokola Michael. Ça veut dire Michael, tu vois qu'il y a l'esprit à Kanda, dans l'esprit à moto, il y a une guerre, il y a une mais biso be na kata Mercure na biso esprit na biso oyo na Mercure mutu mwindu tozali lokola na bakoko na biso o batambolaki na divinité totangaki tobi toza 966 bana basi oyo babundaki ava bana mibali baya c'est que na bana basi 966 totanga mama Wanzile mama Kimpavita mama Nyamega mama oyo tozoko benga lokola Ngalifuni mama Ngabe et mama oyo tozoko benga lokola Makeba mama Kimpavita oyo asangisi biso mokolo lelo ça veut dire nambulus kimba mpe bakoko baze belé o bazana mokolo wana ya Mercure na biso batu mwindu mokolo ya jeudi bamindele ba osa la planète Jupiter ezali planète oyo ebimisa mbongo na kati ya mokili mbongo tozolia ya papier donc mbongo tolia ya papier euti na Jupiter na ngamba bamindele bazana esprit na bango kombo na Chadikiel pe mususu kombo na Chafkiel mais biso na kata Jupiter to bando okuta ndena bakoko na biso nyonso o basali ba descendance na biso bazali bakufa te puisque ndeto bota makasinga mutolo na otomba kati bakunde yango bakoko ndeto bakozwa singa mutolo wana babombi en place bazali bazomona biso so ba bouger yango bayebi ke yoza en France bayebi ke yoza États-Unis bayebi ke yoza ali bipai na bipai elingo ba makambo to zo luba to luka to comprendre puisque so to comprendre te vitesse to zo ke na yango to kobeta mabaku ebele. Voilà, si ça te relève, tu as mokolo ya jeudi tolobi ezali Jupiter, bamide ba osa la Chadikiel, mais biso atobi ke to ndobenga ba koko na biso nyonso ko batali ba secret ya bozui. Donc bango na ndem to ndo contacter ana mokolo ya jeudi comme planète Jupiter na biso. Tozui o tozo ko benga lokola bénéfice ya mokolo ya lelo. Les bénéfices ya mokolo ya lelo ezali reconnaissance o tozo sa ndé to sala déjà vidéo en direct tolobi ke mokolo ya lelo ezali zwata 2 minutes apamba. Kanisa pasho bakoko ba monaka. Puisque soki bamona pas cité mais ngana ole msusu tobuna na pete mais yo za États-Unis ngana za na Suisse mais yo komana msusu na nationalité msusu omiyeba ate place yo uta nde tomona bandeko na biso ba noir américain tozi mkola vendredi toloba ya planète Vénus tolobaki eza étoile mo bomona kabimaka na 5h30 pembe na sanza yango na nde ba obenga planète Vénus et le planète Vénus là bomona ba musulman bazwi yango batie na eteni ya sanza likolo ya mosquée na étoile wana c'est ba osala la puissance ya sanza ba osala la puissance ya étoile yango to moni fête ya Ramadan avec salama balande la révolution sanza c'est que sanza zaka moko mais bat na batu ba oswa partie ya ba puissance on nzamba tena kati pona basala la makamu na bango eza makambo kindoki te malgré ba kindoki ezali malgré ba fétichisme ezali mais makambo obiso to loba ezali na point divine ya kolakisa biso ke bakoko nde mutu basimbi bizibeli nyonso ya mokili yango tobi na Vénus na biso batu mwindu tozali na esprit na biso kombo na ye mama koko nzinga ça veut dire mama koko nzinga tokosala le fête le 17 décembre oyo tokosala la fête na ye po azali mwana mwasi oyo apesaki mboka na biso kombo Congo donc to babengaka Congo oyo tozobunda ya biso nyonso eza na mwana mwasi nde mutu apesaka yango kombo na ye mama koko nzinga
ya zalaki na tribité puisque ne bande ya mokili bato babandaki na forêt équatoriale tribu ezalaki te batribu ebotami na baparcours ntango bato bandi kopanzana seke baoyo babetaki lisolo ke mokili bandaki na jardin d'Eden baoprouve baoyo mpe baobeta lisolo neti biso toye tobike mokili bandaki na oyo tozobenga forêt équatoriale tokopesa mpe bapreuve ya makambo nyonso tout par rapport ya connaissance oyo bakoko na biso bapesi biso seke bakoko baye kati na biso bilenge balobi ke église ekokufa biso tokosangana tokotombola lokumu ya nzambe ya mpumu mpona kosukisa manaka na biso tolobi nini tobi mokolo lelo ezali mokolo esengo toyambi mutu nyonso na boyei bolamu matondo mingi nzambe akoko na biso azonga na biso na mopepe ya sika toyeliko bakendele tozobima awa tolobai ke biso nzambe atu ya baeglize te mais tozobima siko na mopepe ya sika oyo mutu na mutu aofonctionne na yango par rapport ya bolamu moko oyo bakoko batiela biso balobai ke génération oyo ekoleka te tokozwa yango mpona baremerciement toremercie baninga nyonso ana kati ya Maroc oyo basoutenir biso na misala bamakambo ndenge na ndenge nyonso moralement physiquement mais kotoa libanda tolobai ke tozali ngai moko te tozali na baninga ebele oyo basali effort wana ke mpo lelo biso tovanda awa tosangana bazali na babikili ndenge na ndenge topesi bango vraiment matondo mingi nzambe akoko na biso abakisa ya mingi koleka par rapport ya libota oyo tozotonga tolobai ke tozali na Koko Songe na Grande-Bretagne nzakomba azala na biso nkomosusu mpe tokozala na ensemble soit awa soit na Londres soit bipai na bipai nzambe abakisela biso ya mingi na bokasi oyo tolakisi mpona kobimisa lokumu ya bakoko na biso mpona tovandisa bato boye ça veut dire bato bango oyo tozomona soki tomoni baninga basangani awa na Kongo ya nzambe bakoko na biso mpona kosepela manaka ya mama Kimpavita elingo bake bino nde botie bokasi wana donc nzambe vraiment apambola bino na kombo ya nzakomba na kombo ya mvidi mukulu na kombo ya Onyashongo topesi mbote kuna na mama Mbanga nzambe bakoko na biso abakisa ya mingi koleka na makambo nyonso oyo tosali mpona kolakisa bokasi ya bakoko na biso elingo bake soki biso totie makoki te mpona kotongola lokumu ya bakoko ekozala pasi mpe tokozipa bakoko na biso topesi mbote mpe matondo mingi na mama Otembe Koko Shemsi Bantu nzakomba abakisa ebele na bokasi oyo bosali mpe tosali biso nyonso elongo mpona tovandisa bato boye lelo oyo tosepela lisusu kokanisa mama Kimpavita topesi mbote na mama Vita tolobi ke ngoni ya mpe nzakomba abakisa lisusu ya mingi koleka pamba te biso nde tosangani na bokasi ya kotombola lokumu bakoko na biso donc tolemba te tozala nango ntango nyonso pamba te tobungaki mais lokwa tokomi kozonga ekozala mwa pasi mais ntango tokozonga na nzela tokomona ambiance wana ndenge ozongela biso ebandeli nyonso ezalaka pasi donc lokwa ebandeli ezalaka pasi mais ntango bato bakomprendre nde tokofungwama na makambo minene oyo ezozela biso liboso donc bakoko ebele Koko Kabamba kuna na États-Unis d'Amérique topesi toujours matondo mingi nzambe bakoko na biso abakisa lisusu ya mingi na bokasi oyo tosali mpona lelo oyo mokolo lelo bato basangana na kombo ya mama Kimpavita donc ye moko nde aza na biso afongola mopepe na ye oyo alobaki ke tokosala 7 fois te to mpe oyo tozokobenga bafeti sambo ekoleka te nde tokomona mbongwana ya makambo c'est que mon pépé makasi ezoya ko changer makambo mais mon pépé ana ezoya na kombo bakoko na biso pona toyeba nini oto sengeli tozala na yango pe nini oto kolengela pona mabota na biso donc mokolo lelo eza mokolo ya soso tolobai ke mutu nyonso akoya tokokabola mwa mukie ezali pasi po batumbaka bato mais biso lelo tozolia tozoseka ezaka bongo ndenge lobama ke pasi ya bato akala ezali bolamu na biso donc na sepeli vraiment makasi na bandeko nyonso tundenge ozwaki lolaka pe tomonani na baoyo baye na baoyo bazongi déjà na baoyo pe bazwi na temps koya te peut-être baza na banzela biso tozokoba toujours ambiance so tosilisi bakokabola mwa oyo tozokobenga lokola bilei mpona mutu nyonso oyo atiaki makolo na ye awa mpona azwa pe bilei na ye soka ozonga nango ndako azongi nango soka kolia awa ale awa toza toujours na mabela bakoko na biso nde tolobai ke Maroc tozomona eza mabela baluba dans baluba bautaka na Egypte bayaka awa moko tokofungola page ya makambo wana nde tokocomprendre sikoyo ke baluba bazali pe na kati ya bamétissage donc nzambe bakoko na biso aza na biso elongo makambo oyo tozoloba ezali makambo oyo biso toyebaki te
mais biso toyebi mingi oyo baenseigner biso na baklasse oyo balakisi biso epai ya bapaya yango tolobi ke tobivre na mode de vie ya bapaya ya bacolonisateur mais sikoyo tolingi tobanda kozongela mode de vie na biso esika oyo tokokangolama eza bakonzi baza na Congo eza bakonzi baza na Afrique mopepe oyo ezwi kooblige bato nyonso bazongelaki bobango mpo na nzela efungwama soki tozongi te nzela ekozala bloke ti tokozonga donc oyo bakozala na tembe totala kaka tolamuka totala ndeni mikolo ekende me tolaka déjà ke fin du monde eza te mkola lelo tochange de fréquence ya mokili topesi matondo mingi tokoyembaka banzembo mibale ya mama kipavita mpo baservir motu nyonso na esengo de façon azonga mpe na esengo bapoko na biso mpe nzambe bapoko na biso abateya biso na nzela nyonso tokotambola makipa vita lele makipa mama makipa vita lele makipa mama na mbanza Kongo mindele batumbaki yo mama lelo na butu tokutani ungali kipa lelo na londende tomonani nga na yo kipa makipa vita lele makipa mama makipa vita lele makipa mama na mbanza Kongo mindele batumbaki yo mama lelo na butu tokutani ungali kipa lelo na londende tomonani nga na yo kipa ezalaki nelenge mwasi kombo na ye kipa vita ezalaki na mama moko kombo na ye kipa vita bamindele bakangaki ye batumbaki ye na mwana na Mukongo le 2 juillet 1706 bakangi kipa batie ye na moto ya koni na ngombe bubulu akipa lobaki mwana kozonga kati na bato akipa lobaki mwana kozonga kati na bato akipa lakaki mwana kozonga kati na bato akipa lakaki mwana kozonga kati na bato mbulus kimbangu jantungunwa mbulus kimbangu jantungu le 2 juillet 1706 bakangi kipa batie ye na moto ya koni na ngombe bubulu abana Kongo boyeba mokolo monene oyo abana Kongo boyeba mokolo monene oyo akimpala kaki mwana kozonga kati na bato akimpala kaki mwana kozonga kati na bato bulus kimba yantungunwa matondo nini mpona mokolo lelo tosuki wana eza bandeko baokupe baninga mpona kokabola biloko komsa tozwa pe temps ya kotika esika de façon tolengela pe manaka ya babisika na biso tozali donc matondo mingi nzambe akoko na biso abatela motu nyonso totondi vraiment na kombo ya nzambo Komore beta mundenge wana kombo nego wapio kobo mala wapika kemo pepe mula mabanga kekele nayo wana kombo nego wapio kobo mala wapika kemo pepe mula mabanga kekele nayo sana tembe na mokoko beta mundenge sana tembe na muloba beta mundenge Beta Mundenge,